Maman Georgine Louaba Soukan. Je suis en train de vivre une étape belle. Je suis bien. Je suis en train de vivre une étape belle. Je suis en train de vivre une étape belle. Je suis en train de vivre une étape belle. Je suis en train de vivre une étape belle. Je suis en train de vivre Mwambona ndenge to botami sambo ya mibale papa auta ko kende na ye leki nanga madame famille ya mibale ntumbule na ya misato ntumbule na ya mine mayamona Esther ya mitano mbemba Joseph ya motoba Antuns Al, Yasambo, Lukau Daniel, Oba Bengaka Adela, Ya Mwambe, Mama Bizamba Brigitte, Babengaka Mabi. Bon, biso mwan. Et totikali, 5, 3 garçons, Baki. Kobotaban, Hangai. Yaliboso Mama Kela. Yami Bale, Papa, Brandi Moulam. Mais Naboko Libana, Nangangai Moko. Tatate, histoire vraiment et à maman, ce que je pouvais dire, elle a beaucoup souffert pour nous. Donc elle a souffert mingi pour la biso. Et surtout plus précisément moi. Donc ce qui n'a tali, Coco Lanangai, et maman Georgine Wa va souffrir mingi. Oui, les gens disaient que Yazalaki dans Mbongo, oui, c'est vrai. C'est pas que Mbongo ndenge batubalobi la kayangote. Parce que batambongo tuyebi. Azalaki na de quoi nous faire manger. Mais Mbongo ya Mbongo te, c'est pas ça. Parce que Yaki Koko mala moma moko, vraiment, elle avait souffert pour na atangi sa biso. Mais naboka sinaye ya bomwa sinaye a bamba ki voir même liputa ou a comme colata vraiment ce ngai na comme cola ki côté ko sala mi katalos parce que maman Georgine wa ba comme même côté ka mi katalos ko ngai na tanga ce qui na moi ba français o ya loputa to solo ba ce qui na comme lo bango c'est pas parce que je vis en Europe non parce qu'il y a des gens aussi qui vivent en Europe ils savent même pas écrire les prénoms. C'est parce que maman Georgine Waba a souffert qui a vraiment tika qui bon jeunesse naie a bamba qui liputa ponga inatanga mbongo ndenge balobela ngo mbongo non c'était pas qui a zaki na mbongo ebelete poso ka zaki na mbongo peut-être c'était elle mutakoka qui ko tindanga na poto mais c'est pas elle c'est sa sœur que je remercie en passant que yemutu asala ki kengai na kende na poto en tout cas merci maman na oyo osala ki parce que ce qui fait ala ki yo tembele ngai na mona ki mikila poto te donc c'était sa sœur histoire vraiment ezamulai juste que te dire que elle a beaucoup souffert pour nous donc on a beaucoup la ki bango amoni ki maman na bango a komi na mbula oyo na bale ki nyonso na bana nyonso basalinga surprise ndenge basemeki na ngai oyo batobotamaki na kitata bamibali na bango basalelaki nga juste ya demi-siècle donc na pense bango merci na organisation basalaki po mingi basaleli bango baboti na bango te ngai lokwa na yalia nasalelaki yango mama na ngai me tata na nga mama tela mode Dakar asalelaki nga tata na ngai on a qui na kimanse na kero ko kuta pe na decoration na kati alpa tata la ti fest na linet banze mo mkile zobe ta ba ko siye ke tata yo ka faki ne zobe tata zo beta nani mo swar na ye a be ki se pe be vite ko pa sala ki amu na koko na ye ba ngo pe ba ye ko sale la ngaya mo na pesi na si na tata zabe abate la bango abomba bango bango pe ba wumbela
nzamba pamola bango apesa bango oyo ezangi na bango abakisela bango bisika ewutaki mpona kozala na fier kilelo naza na fier papate na moni yango ke na ntango wana po nzambe abengi ngai na kozala kaka bien nayambaki yango na esengo mingi pamba te balobi mwana mikoko azali mwana mibale namonaki yango surprise moko nakamwaki na ndenge bazwilaki foto wana pamba te foto ya kala nayebi te soki bazwilaki yango wapi bakosalisa bapesi nga koko aya kopesa ngai ndoyi na ngai waba abenganga toujours mawaba quand même ntango navandaki na kiti atikaki bango nyonso ayaki kovanda na elongo padimingami ngape na lingi ondoyi te histoire wana foto nazalaki kosala kompani akinako nabandaki na 68 alors nakangisi na 70 nakendaki na studio Diogo nakangisaka foto wana navandaka nango na ndako donc nayaki kobomba biloko na baplace nyonso natambolaki ti balegosi naza na basouvenir bisika nyonso mosala nyonso nasali nateki bapetrole na na souvenir nateki baessence basoute caustique naza na basouvenir neti lopango natongi yango bamaison na taxi bis ndako natongi yango na basoute caustique essence tata nanga azosala na chaine donc natango tokabwani na tata ya telamo ale bapapa nanga ya chaine balobi tokolakisa ye koza na bapapa donc bapesaki ngai privilège wana ya kozwaka biloko ata essence ebungi ngai alaki kobunga te bakoteka bakaminio kuna babengika napi kosomba taxi bis yo moko pesa tal nasombaki taxi bis ayi kopesa nga su moko ya matabisi nasalisi ekomi mibale alors bisika na nde nakumisaka nzambe na ngai mpe ya mibale soki natali lopango nazwaka yango poki mbamisaka nyonso batonga yango banda kala me place oyo etikala me nalobaka yango papa diange na mutaka abelanga place oyo mpo nayoki na nzambe na ngai ntango nyonso nakokende kopesaa rapport o nayoki kutala nga place oyo ezalaki terrase monene do na se awa eza na bashasi ya bakamio ibende nazalaki koya kokunda yango na tata na ngai e papa ya deda ngai na papa na ngai bundi ti totoni malembe yango naza na masuwe na ngai eza donc awumela po aye moto aremplace na place ya mama donc awumela mpenza ntango molai ke je pouvais dire ya ezala ndenge ezalaka tikala toujours yaya tonda kobenga ye baramoto parce que ezalaki dur na biso donc voilà ezalaka yaya tikala kaka yaya eloko oloba susu eza te zala na yo kaka yaya toza na biso bana nzambe tosambelaka en tout cas nalobi ebele zala kaka yaya merci amen eloko nga nakoki koloba na ye en tout cas biso tosengaka toujours mpa tata nzambe simoki mba onkiangani biso twana eloko ya koloba te nde kaka ye moko azobatela biso sengi biso tozosenga pai na ye ye mpe abomba ye na se ya mapapu lokola susu akobombaka bana na ye na se ya mapapu eloko biso tozosengaka mpa mama nzambe na biso simoki mbangu abatela ye apesa ye balonge vie sentime ezali ke biso baoyo tobali amoni bakoko na ye en tout cas sentima papa abomba ye mpenza apesa ye mpenza bavi molai ya molai ya molai ya molai ya molai eloko biso tokosengeleka yango wana azala nanu alia mbongo na biso ndenge azoliaka mbongo na biso tokende na ye mpenza ti eplace ye moko nzambe aomonaka ye ngongango yango oyo ye moko akoyemba me na moma oyo biso toza nao na besoin na ye nzambe abomba ye oki aza motu moko oyo biso toza nao na besoin na ye makasi nga nazalaka r moko mpe na pale mona mpe eloko mpe eza te nakimbi mpe ngapi mpo parceke aza mama na ngai mpa mama moto mosusu nakoki kosala ngo te nakimbi mpe pale na ye mpe mpa na ye banini mpa akreele ngai mpe mwa moke nakiti nao mpo ayebi ke oyo wana aza mwana na ngai bakokoni mpe bazali
I'm
Et le coin d'un jour le baboué, tant que je suis bien en bouvana, toi baninga, au bas elle a quitté, toi au bas en moquille de la musique, la évite ce qui vous monnaie, soit vous monnaie qui était, la qui s'abîme au bain de l'engue et les cas. I'm gonna go to the hospital.
Thank you.
Merci beaucoup, monsieur.
I'm going to go to the hospital.
Yes, I'm gonna go.